Capage TV. Capage TV. Même si tu as compris à mes cousins, tu sais où tu es. Maman a ton frère. Au bout d'un mois, tu as dit que tu as dit que tu as au tellement nouvelle, alors que c'est quoi comme un ballon extravagant. Moi, je suis un Oulouana. La deuxième chose qu'on peut. Non, il y a une vérité. Capage TV. Mi bale belé à Kala, botika na bar botika ba jeune, bino bo changer. Pardon beaucoup ça ba économie na fufu ba mata kilo. Hein? Tale mubalo komi na ja mukolo mo tiki ba na kaka désordre. Hein, olingi yo moko makama minene ko mono na balabala on dirait député. Capage TV. Maman va te faire ba surtout là va te faire ba tumoli. Ba to kobota ba yandu kiti. Somo. Ba to kobota ba yandu ki. Maman machine ça ka bana kota Congo lingi beba. Na ma machine a fait payer ma bâtisse à Grèce. Bana ba kuma msika o bana misuba ko konta mata na anjité. Aya sali de la fiche. Azo sur ko ba bimi mkili polo. Oye maman. Talabino. Capage TV. Taka bana mko mikazi ya sisa ko meta pari foot. Yo sana mbongo ni eso na sina wo batela. Biso to so ba mbongo kala o ke no sisa mona ba bombo esili to bande bitu. Mais moi, je suis 100 000, moi, je 8 ans, je suis 100 000 à Melingenge. Je suis un peu de la bombe. Je suis moi, je suis maman budget. Maman, il faut faire ça, je suis 100 000. Mbote la Capage TV mobimba na bi ke bolinga biso trop biso pe tolinga bino trop so boninga na structure c'est que maté elinge banda balobi ngai na komi lo wa mama diagonesse bo ma be babi Capage da pasta et simba babi oboza lo wa mutalingomba mo pasta jour ça l'église ngamo na ancienne église hein na no simba mabonza ya jeté donc bonne santé côté ngo ba boucharaté na biso ke nzamba sunga vraiment iso kende bien moni eloko na eloko ezaka na ndenge concordant na ndenge nango taba mesana na pondu kanga manyoko pesaka na kati nete so comprendre même pas landage ya taba nete so comprendre balelaka même moko na bakanini taba na même balobalo ko biso na Congo Brazza lingala ndenge moko me ba accent différent pour taba so ki même azole la bika azole la boyenza na ngeza mukuse ngana ko bele na ko kateka même pe so azole la nete so comprendre lo babana muto mutazana ndenge na yeme langage moko nete so comprendre donc mère Capage pendable à part et simbi taba sungeza kama kama ndenge nango mère makambeze bele to kenango ti musika ndenge zana ba santé tete comme na ba cia yo yebi on peut na lo babana mère boya on dima andimi nete so comprendre de base mukili ezaka ba idée koluka to luka mbongo sa idée okoko avant bande idée bimisa mbongo ona zo so vérité à vie mukito ya nya furi minya mamuke oko fina bango 10 ba capacité mais ba raisonner rapé asa pena ba nyonga mama mai babi ma koko azaka nani ma fifi ma falon ma nani ma koko babi tout de so pasta ma koko azaka parce que le boss sexinga ma koko moko na Londres abenganga no mubaina na kama ka bi pasta obi kenga comme nanga zaka ma koko otimoni pe ngana bia solo bia so na linga matia pe to ma koko c'est que ngande ma koko ngabia solo so za ma koko ya kana munako ndenge ya so on peut dire en tout cas on so singa dikambango donc ma koko ça par exemple mo ba so na bi mana ndo ba owe ma koko ba mama oyo yebi mama le ka boboto ba umela ma trop banene et so ko ba komba polo ekufa to manga bana ba vidnik et district foger ba mama kala fo ba benga kombo bien pour moi na umela na mukili ba comme na bika district 6 et ben magate bon c'est comme ba Jean ba comme Peter François John ba Polo Jean-Marie Gilbert o ba kombo e uta depuis ya e on to luka ngo fezala mais bino botia comme ya mikusi na bité so utia mama na so frère o bota mwana te mutra motaka extréfrisi o tellement nouvelle alors mo section ko kay comme mbala ngo extravagant o mwana ko tamo buru wana la bité so comprendre na e biso vérité pesa mwana komba Jean Pierre mutu o mona kama Thomas mabeza wapi Thomas de moi ça va Thomas la bité so comprendre mais Thomas makamaka cité Thomas Pierre munini donc otolo ba yango base mukili mama ezapena bisengo nango tona mukili mfo yeba to sambela nzambe nzamba lingi biso o sambela tetanke to sa mukito za ya nzambe yo mto za na coin landanga bien pourquoi ça la soke zo simo tchaka nzambe témoin te soke yindi nzambe penda tikanga nzamba tikanga atiko tiwa obela te courage na yo we ba batela mukena ote obeti kopo zimbong oromona pasi alobi ningo sala ki po batela olingi te
Mama nazo bano ferité. Na sina ibisa peka yo. Mbongo alinga kata fanda na posha mutu bakange kachi pendant 2 jours. Asili kaka. Ngana kama chimbongo asika na posha no fuyo betengami. Ngapi poke tengami. Seki yo kainga to na liberenga. Ngapi to somba ni na ko ya vana tika la polele. Makamizi na kam. Moyen. Ba pesa ngama dollar mo mama. Yango mani dollar. Na ko ya posha. Ngapi sana jean ba na sana dollar. Na ngote na posha minene te ko kwea. Na ngumba kaye mukia na posha kacho na. Tiens et puis atana mati bisité atana ke makolo. Atana mati na taxi ngemo liboso mukia mukia na tuti wana. Soke sana bika azali. Frana kipango te atana kizo. Soko to lekanga mukia mika boy. Azali dollar. Ba lengela ina temba te za $5 a pile ba 20 000 fois ba 1000 fois. En tout cas, nzamba pambola. Comptez ça oui. Période de tout ça, ndiko nangala ndanga bien. 2019. Quand on a âge tala mutate ya oteto tebino mingi bosa teti boningo yokate miso moni ga conséquence te ya bino po bo changer yo nanga babaro yo kumela nango na masanga ndeko nanga na zo ba chaque fois tando koma doyen batu ko mochelo tapage na bano amike ba bar sika ba ko mopile yo or yo ancien des obandana babaro ezaka na kati bakangila na lopango we babara bakasa vubu babara bangiringiri we babaro wana ba ancien bar bano sa pisse quoi tabel quoi mukale bembe ba tena tabia nini ba benga ngoni ma bordure ciment we ba pisse na poko te fo matalikolo et puis ba dans ya so ko te pisse faire le quoi mambango yeke choqué we ba chango au fente nana o mo ki malokolo ba dans ça ka bien on a so ferti ba baro na utanango mais lelo yo koma doyen ba baro na kufa et koma bandaku donc maman oti kakate o commence à kutu na défi na bato bandi barsika or yo banda masanga kutu depuis ya ba pakasa yo mela pakasa yo yebi o mela ba o yebi o botanga so ba tonton skol o mela ba kaste so ni nywana ba ya kala o yo masanga kala ba brana yo mela ba brana mais ozolanda ba tuti na série ya ba petit quartier tande ba samse na ba moni pecha na ngini bikonda samse na ba o pecha ba impoli ba manquer oti ka ba arte ba ba pecha sikate ba découvrir vie yo mela kala tika na mulangi moko libosa ndako madame atala ka yo affection mata mi bala mikolo baba te rabasika na affection muke kite zili puta mamo tena kingo so na loketo ono bimo komo ko so pesa nyoso tumboti atera ko brosser te cha broska na munoko ba sentir ko ngaka brosser naso pesa ba naso bala makama mike yo mama naso bala makama mike mi bala belé akala bo tika na no bar bo tika ba jeune bino bo changer pardon bo ko tsaba na économie na fufu ba mata kilo tala mubalo komi na aja mukolo me utiki bana kaka désordre olingi yo moko makama minene ko mono na balabala ndire député mais moi no tala mwana couper moko di papa moko makolongulu mwana zo tanga école moko be ba moko ba welela ka mitif be kola ba bongo mitif si la kate to tanga kuna bonga na sorate pani mitifi mama na me makabiki esika na zo kana bike beba mai basanga change yo yakama wana ngai le faut aller cheki na mona boy bekolo na ba changer tala bo changer bekolo bo changer na batu bana ngo to kimidesa ba mataka te okutaka na ekolo bana ndenge ninyo mikolo balela basuka basona kana ba mettre mama na kimi ekolo ta 2 ans na songa beka zawana baka oye wana ngai ekolo yo avant comme il faut qu'on ait ma papier au boaki ya comme nan wasa so likao ko so likao na ngai te to mona makambo bekolo nzamba sunga yomoni concept zo pesa ba tiango fele mama ba tio fele surtout ba tio fele ndi ba tumoli ba tokobota ba yandukiti somo ba tokobota ba yanduki mama machine saka bana kota kongo linge beba na mama machine na fait ma ba tata Grèce chaka bana ba kuma msuka bana misuka ba konta mata na anjité aya sali de ba fish aso suka ba bimino mkili oye mama tala bino bana ngo 2 ans de teti omona muke muyibi neti mukolo mikolo bazokendo kota na nganga ba pese bango so ba yiba kelo konzo kande bana omona fana be mwana me muyibi ya musino muna na ye olimate ya bomi na kata brick oyebi ye moko tala ba jabana bati bandaku ba manka balala ka pe no kite miso ka ba pu mama ba mwana no ko c'était tala bana moko mika ya 6 ko meta Paris foot yo sana mbongo ne so na sina bo batela biso to so ba mbongo kala okendo usisa ngona ba bombo esili to bandeli tour mais mwana muke ko 100 000 mwana 8 ans 100 000 a melingenge azaka na ndako po ndio mtamela bombe bana moko somo mwana bombeli mama budget
Mwana mama fufa za te nzoka sana sami. Diaspora ba otunanga Cynthia Kapashi place nini ya kolala ya bien ezali na ko découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pour na bana kin bana partout monde entier botunanga tunanga botindaka tindanga na lukela bino ba place efanda place moko ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge, na ko découvrir na Mombele place bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place kimia Steve Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place bien pour na ba tuto ba na place bien discrétion oye na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali Loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté na Afrique peut pas yaka au moins séjour au moins ni na oti moi Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bo contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Steve Loge Maman na so ya on a baliki boye eh bana lelo mukile baby maman na yebisi yo mwana bana lelo ko certaine à 200 francs. Question maintenant vous avez 200. Babaka, ouais ça mutema. Tant muto sakana, abitenga na prêtre. Moi na 600 mutema bulelo, tanga prêtre wa sakana nga. Yo tinanga na 200 kuta baka. Muyama msoka. Viet papa tika kana mbongo. Na kesa loka ofeli. Quand on a pecho boy 200 pona bombo. De moi na so mata o ya mbezenga. Bana ba yebi mbongo. Mukile baby. N'était pas comprendre. Donc moi maman nanga période so kengela bana faut à l'esprit dire. Na bisa yo bana mikola to beche film ba yo kakate. Na bite nini ba pesa bana po simba. Na yo comprendre bana mikolo ngana moni bana msufo ke comme ça soda fa. Mikolo kata 4 tinde msa soda. Alors comme général avant. Pour bino bana bo bebe sa société. Oye bana msuwa sana kuluna ya don. Ya don. Akula kana kikuluna. Na ndoko meka ko saka na mbeli. O mwana ndenge ninyo. Oli ka bachuba na lokolo tuyo pe mama bango tika ntiba yo tuba ngaya solo na gogola solo aso comme ça mana kuluna sayeba bana moko marque na zo sima asu mama bana bazali on te ba ke lokosa yi oko fana ka mwana ko asumba kite yo mema ikaka ko so to mereka miki ya grandi pia wala za ko se muka oli suma bano yo bozo ya ndenge nini bino obina kama bino fort mama na chef so vérité ya ko mona habité oya boti na onte na tantom ke no bota na Chadia so ngo bota katang Brazza ke ko bota na Angola pokoto machine bana européen visi mo ke kwea to funi bana trop na te so comprendre machine bana ko mi manka ezo rupaka chaketi on dit makoke ka monsieur tondi plein et qui tena sema kasi mais boucher kangi yo ya mazo souffrir mais autant bakaka yo yebi conseil ko ba no fele to bote belé dossier mais quand sur bote moko to tester so ko moni makamuno changer bakisa bana ce que banti te ko taba ne belé to taba no molonga prière au délivrance ngabo tout côté na mobalo yo na bana mfutema eta o furi bana ce qui 9 salaire matité nde makamto mona kisa sao omona surtout mi bala ba chômeur ba lingi bana maman beba sa kelo côté pendant ko botsa ba champion mais attends c'est ça nazoka fièvre okota masi wapi bato batano ba olamba yo pe mususu bodi ko la sika nyo bo voyager na tongo ko bakisa bana kiki wa bebe nazoko kakushi neto ngo bakisa nini bole kisi bino so ba lobi ba lobi na bino na bote libala na yo mais bota na tango ko bana bo pesa ka conseil te pourquoi so ba ko bana ba tuna ba tu conseil te kaso ke inde ma ko selanga mwana tena kane oyo natindele ba ngambale bakaika pamba na so kinene tani bon mobot ko botana za chichani ba sero cotisation de risque makamna so bango wana to le pete base to tanza mikumba ta sala nyos le soleil mukili yo yebi tant que difficulté ça doser
camion tes à sika nzela embouteillage qui ndaka vitesse fais doser alors doser frein on m'a payé embouteillage j'étais tala qui ça ndenge yindi ndako nyonso ba koma souci na lobango chaque fois maman nanga qui ça c'est changer ba tu physionomie au moins na muta santé azaka su mingi te ba tu nyonso bilonge tellement lokwa ba sala ba accident faut ba bête ba débolcelage mutata zo seka na musika lokwa zo lela po sanga matange yo kakate na seka ngende likamona nzela elenge komi ya madoki milonge nyafuki fufe kota kate manka na nzoto otali mutu no tazana basili atakati ko voma za basili donc difficulté les cas ta ki ça c'est na habité ngaye on peut se battre raison maman na pesa bango raison na mabete na ina musana bango mena lingaka bango basana bango chacho et po bango basana bango combien na lo bawana donc makamsu foka distraction moni mutu mususu kalango ko pesa ka normal te ko mona ba souci tika lango tika kana kuito ndira zo bunga on comprend la kozonga kaka pays et ça vie courage koti kaka vie na ona ndenga batu balobelaka ote longwa na modèle ya opesa batu ngamba fino ndi basimbelo ndambu na yo mutu mususu omoni ngaso ke ya kokote ya kokoko ya kanga botamba na prison yo ça yo ya ça y soko kendo senga pimelo ya yo ni kota na courage tala ajina o komi dans challenger zala bagarre na peso tamba na bandeko kwa fufuka munene te pona bilobalo bana bango na sima la ngaba ninga compagnie kena compagnie telema te babenga ote mundela remarquer 3 fois bengo mko mususu soko koti courage et puis soko koti compagnie ko kende pona fufuite pe mbo za so musa mke passe le kina tongo 12 batu mususu mbongo asala sisa kana badi so ba fuita ko mobo fuita nyongo ko bata masima kamera ko bata amona ngate mama ngazali laissez-moi tika ngakuna tala ba ventilier qui ça soko tana na makama mike vi foyeba tona mondi moko ndeko na ba no ferté moko sintia mukilo yo avo bambela batu makambu mitala ndeko nanga na ba chaque fois aveugle mona kate mais ayeba ke muto na mungongo esalanga mabe so na yiki mungongo na evi na éviter yo ça na ba avantage ko yoka na komona difficulté qui maman difficulté qui c'est ko lobela ote mon frère boniko betre batu masola passe ndre mikanda leta na mikumba na sama peka bangai mama na zanga no ferité batu miso kute na kolela na kolela comment ya na bino babi ka bongate asaka musala moko ya ma difficile moi les 30 bino soka ya so pa espèce bino otika na nini après na suka batu achola ba ya bango ya na biso zoba yo zo vina ochango tandango boye ngana oretala abongate azoka musala sala kalikasi liko na bino na futa momke ya $5 ya $10 ya boy na foyer na iso kete ko na bino soke yindele ya mabe yo mena vikeba to vino kwa banyoka nyoka soka boti bana sundo monga après ça va komisa bona maternité kene nzonga ki soko kena bana ba ke gauche ya ke droite kotaka ne rolala ba benga maman faut tuna bana bakola ndenge ni ata mi secrétaire na militaire ya ote soko ba nyoka pona zam ta mi secrétaire osoma mu secrétaire mira moi ça zo mata moi bana bazolande mama ki habito landa yo soma mu secrétaire bana balandi mama vérifier bando botama na miri mi secrétaire mo mu secrétaire d'ambali ya mama soke ne bana sima criminal jamais loi na bimi bobima na poko ote to lala maman tu es revenu. Qu'est-ce que tu veux manger aujourd'hui, maman? Nga côté na temba ki non, ma bangele ki pa bana mike ba ninko inabiso. Wana c'était ça va me changer côté. Nga côté mikolo là na fula be ba occuper côté. C'est ça. Na peut-être ça comment on a lo. Loi ya nyama kuta zana na tribongo yo mutu. Kaka nga ba lokanga. Ko beta masola pasi bino, beaucoup fa raté. Mingi bilela le boko yeba, so boyaka ya fraud ko yeba na. So to ya na fa normal ba compta biso. To ya. Mino so bokota na ko ya. Tala on va compter. Ato c'est monsieur reféré na makaro ça to futa mawapi. Bon forcer ça to forcer. Sakana. Qui ça mamona mbwa. Somo. Ko telenga na solo na zolo me komona na kibumu manka. Na mona solo monsieur tungisi nga mama na temi na zandu. Solo yo. Na ko se bon sali papa pona benda ka solo ngo bien. So le consoler nga maka si tina bia yanga ite mafudi nake. O ba schéma vie. Somo. Mboko foyeba. To ko fera na consolation. Mutu ko fanda bandaza angaye. Mutu muso fanda so regretter na ekaka. Linga pas so regretter je ne peux les kana regretter ka. A mon affaire likolo baninga ba voyager. Ngo bazo meka vie sei ba keite robela. Bazo meka vie sei. Est-ce que déjà peut-être ça na pata boy songa kuna. Nazo bana kama mike tala ba msbatala. Bino bokobela mboko yo. Bazo roda avion. Mama bazo roda avion kuta ko kwela yo. Mais on a souci va voyager. Oh chance na bango chance ani. Na j'ai besoin kama mike. Tala qui ça Zala. Somo. Ko perdre ma canicité. Le moins ndo tabab. Vifo
longola masolo ezanga mutu mama naleka na école école moko ta yolo na pokwa ngai mata bombo batomboki batiaka bango oyo ekomi lokola sani pepete foyo ka mutu tuka mama namoni batute mefoka wa okuna lokola moteur ezo demaria natuni mabomba oyoka te wana bafitiri musicien bafungola mingongo pourtant bakende teste baza na facilité tala bashema ngabi courageux na matamina tabo tala ba jeune moko afanda talaka amir akanga kotali dusa amir ngana bi afungola ve kota contre base ka soki sona ezande ngeni pona micro ça na facilité ngabi taba courageux ba maman na challenge dans la vie bagarre c'est tant comme l'orchestre bazuye nzamba za jaloux alingi kaka bango vie yeba yo kotelaka kozelaka pays na gouvernement ebele maman otalaki dialogue te na mutu mona makia bambaka mapapa foka ngana leki bio na politique ti yo bambaka mapapa komi ngana leki na politique osana ngana politique yembula ngana banda politique yo ko mutaso ngam na bi Congo pia ke comme si biso nyonso penza ba débutant kandi na ba chaque fois mutu msa moni président leki bom ya lingi voyage trop hein ya ko ti président kana ba voyage bongo ya ba voyage OK na ba zanduleur nyonso makolo OK ba couple kinga ba simite zongo paloli mutoki ofana sanze trop comme tabungi nana tuna yo ba ko tunu ko lembi na nini sakana akiza ko bela bilandalanda okopikwa mawa okopikwa maloko mupepa nzete sakana okufa biske bakoseli batundoka yo moko lingi raisonnement kote musima kileso kota te kometa kwa machine ya tiro taka na kota te raisonnement la ki trop zongo za raisonnement na nzela na ngotala okomi contre tour na zebi satala mboko yo yakabiyaya okoyeba mama bakwa na faux poule Barça Real Bayer yonza kimwe na kati okobimata na premier mi-temps kanisa kana na loba o mena poule nini tiro bi manka penalty nini siko yo za biso ba challenger nana yaki na nani teso ya to ya batu ese kwele na biso to kozonga pété to ça déjà wana déjà ba remplacer ba sili mais to bima exacté match concernant ça yo to komida ba ya famille mande fe bima komo compter na yo ato di shoka muki ba remplacer ba sili bima ndenge nini aussi ça match oza ya sala wana toke ato pembo te ko sa bona masola vi po ba umela ndeli sola vi ya mukolo soka zangi mbonga beta mi masola vi po ba bangi makasi nzana sana risque attaque ça voyage te ngere bomisanga piaker talanga bona sekia non c'est pas vérité ba yali bosse ba bangi ça lokola ba papa ba maba l'échec yamba lokola ba papa ba ban l'échec tous les papas kana ndanga ça ka les premiers mais so te musane huissier papa ça tangaka mais na sepela bongo pesa ambiance ko chabana kana mufuma ba jamais na mona tata mo ka sabana kinga za l'échec à part nga yo pelando moni nga bola nanga te na ka l'échec mo kimi munena classe nga ye yo le solo ya solo na ngabe na lunga na maliki nga sur le 30e na olingate le 14e ba compter ngate nga zeka so wapi le premier ye wana wapi l'échec wana nga na kota ta l'échec na biso ye wana nga na mboteka ça va moi l'échec a sugi penda l'échec ba koma kuta kana na matoi wana nga ça va ba toi ba na bangwana le premier na l'échec nga pona nga l'échec où est le mal peut-être ça comprendre bina ba katikati bo potana biso taba o penda 22% na oza bulletin na sali peka marque somba wana kaka souci te côté on ezaki ngate na beta tour kana le salaire na koksa nyonga chiki na be se bazaka modèle bonga le fabi bazaka ndana matriaka côté na kanga na suka oyanga base on a so vie challenge nana yaki nana est-ce que bandako nyonso stress nga balabala bango to basaba universitaire okoyeba débutant cop système awenza poko etala tomate na mungu ezwate mungu ebala na mafuta ekoka bana kutu baleka kolala lala moi baye banenge belaki kufika na ta mama natanda ke oliaki ta nzunga ngo tika kitoke pe ya kwata nana kutuna naye tous les copes base micro tozo pepanye to beteka maboko courageux attends beta brique maman brique kutu bien brique ya métier ko pepanye et puis na remarqué qui ça se bazo somba tout ba somba sa chenga na so mo ebo pepa ko bisa no papa mbate hein toko mo komsiko beto teka na kilo nyao 4 kilos na 1000 francs toko no picolé na ki boko mema dar mo bimba pour Congo ça découvrir na kamera bako moteka ba sachet non ça pas te keche kufa
on a zana tefa ko beba o plaquette kufa ngabi ngamu so ngabi mama na timi ngabi ba ko musomba tuna ba sachet na tuna tenga dal tibo ngabi ke kala te ba ko tuna nye faut te ba ko luka ba cantine mo tando charger bango 2 kg na 1000 francs wa ko boya ngana ko beta cop akop so zanga una dala munene 24 cantines prêtre na moyi sakana ba nyongo tuna ofuta ya mwanda kai sala nana kina nani ongo boya nye sungana bilanga na filme yo boy alors na temino dana mise en garde soko teka bino ko peser taliba biso to ko pesango ba mo tika osu ba ko songa na bloko ezate to ko zati mo ko kota dossier ba luka nye to kana ba document ya biso ngwana 18 cantine est-ce que comment on a ba wana zonga shema oza mondia soko kite leka wa ko koka tikala obina samba lo samba nyama pete asisa ka samba noki te so ça challenge baga yong moni nyama za soka botika pas 2 minutes ma tamboli mbango challenge bandi so ça pete balé na balion so ka kokia batami vie dentro ça maman na bar chaque fois vie soko za compétent au sisa ki bompaka na ote vie ata difficulté les li bombango na kifunda kanga kadena batu nyoso bazo tambola bazo seka bana makambe tungisaka bango lokola babeti te yo pe ko beta te botana ka kotala so ba seki seka mais ko seka mutanzala ndeza mingi te et tu as collé ma vendre ma ici dans tout. Quand c'est comme dans les arènes santé, moi, m'aime que bail. Zala wana. Au bout de chelou na moyo utandama. Donc panzi passe na olio 200 francs. Attends c'est nana kinini? Okate. Kisi ngana melanga moko na yebi wana 200 no baluka somba kwanga. Okoyeba na opio 200. Kisi ngana moko na yebi. Popia kade. Kisa ça utanda trachemani to kosite mboko. Moi mboko. Ba prêtre mama ba aolengo aussi manzoto malili benga azoka panzi pasi kwanga tamboli ko senga 8 mla pona bingisa mbongo na lupango yo nakosa ka mbongo asuka yakane toko alo bakaso moni bato ilanga toko panzi ni na comprendre te na tamba kamne ka mon frère mande nzale suye wazolala bana kisini te ngamona bikisi nanga bapesa ka mbongo na somba kuna na beta ngoe pastor biso to beta e quoi la penga banga za kota lokolo je ne vimbi na kangidra total passe ko simbate faut fixer ya bombe ezaka combien 1500 na beta de tout na pharmacie na tuna kisa malade na iba monter pona za na chema ezaka 1500 ezaka 1500 bien solo na monaki depuis jeudi comment kibi tana ozo batete na kumukuza pona na mena pa unakosa tengu kibi kiwa take lumbayo male mama leo ya kachao ya 1000 francs wana zo pecha mo chere mama baksange beli pardon ma pona zambongo na nyoko miche beli aboni beko na chelo ko te bomba na kati mama otama libanda pani po baleki nzaba mona tekele akie mu pharmacie na zo bisayo tango beto pa unso meni mai kuito zo zo mo batka babina baksa musu lobi feshe bombe okoyeba montant kisasa okobela aiza mboka te awo soko kokite okokoka awa toko yindisa donc so za mai ko kufa fan biso ngana kina nani na kipakate mama mboko so sa bilula lula ko piquer crise mona ko monité yana lika mususu na ko sepia na ngombe lokana ko na nifango te mana changoka ezate o mana mabeti kanuni na linyango te na okene ka simgona ko mana ko nzamba ko tunisenga na rond-point na vie zala l'aise ko pire vie no pe foti te et simba te tant que kufite courage bino pe batei boti ko tamba na komba bandimi difita kutana na ko pa koma na mechana yo yebi somo o mechana za libabe na nini tanga kolaka na piaka tamba ko piaka ye ni bo saka na nzambe ya ko kolisa mutoko mampakeza prêtre te somo bongo teba tu ba manka trop mama bato bele ba so ba professeur mauvais ma bata fini ba nyongo mutu muso ba sai moni yo ozana mfutema makasi akoma ka so moni bato nganza kana mfutema ngalo belangelo ko ye mo ka mfutema saka na commune nini po bambela ngai yo mona to tindikela ngai to ko tindika kende kuna sakana ngamona soke simba te na bebisa lokana na sa courage base challenge match à demi-finale so pololo olombwe taki tratala mande fambange yindi je poussani virgule asuka osana maseki okutala concerne zo pesa mama vite comme na ba moko buso besa souté buso bato sala ki poto zo maturité ko kemba na vite zo leçon tant que to za courage njambe pas l'exception ba difficulté pour ta ebiso ma bien to maka so monika na difficulté foutema blocage bokota ba famille ba nyongo bo panza ba famille ba tuna matia na bino mama ina mwana ina mama bokola na pasi affection makamba batia e panzi bino
Capage TV.